Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Nga ndeko na bino Simon Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai. Tembe esili, bajalo bakufi, bafokonte mpe bakufi. Lala lulala na bata semizete na bata ria na bata madaila bakwei na mai. Libanga Gologota nga wana mbwa rouge. Napesi bino mbote mbote na cinq continent mobimba. Napesi grâce à si grâce ezala mabota ma bino, grâce à Jésus Christ ezala na bino, epambola bino semaine mobimba, esengo na esengo. Ata babala kote mbalo baya kotikela ota everfesa, hein, esala ata mwa bien na famille, hein, okende liboso. Toboyi olatela biso voile kaka na liwa, hein, mais lata voile tozotala boye. Lala lulala. Napesi mpe mes condoléances na famille ya famille Kunda Sister, parce que Pegi tobanda kosola mingi, bazalaki Pegi na Lisi, Lisi nde Lisi mwana mama atiki biso na nakobosana nani, nakendaka mpe Lisi nakutaka ye Eli so nabosani te, Gigi Mulombo, Gigi. Napesi mpe bango nyonso vraiment baki misato wana na bakotumbola bango abi bino bongo boboyama na mibali bayemama bien poso yo munganga docteur yo wana ezalaki c'est la famille. Napesi mes condoléances vraiment. Pegi, courage mwana mama nanga, tomoni eloko tokosala te. Nzambe, Nzambe apesaki biso Lisi Kunda, azwi mpe Lisi Kunda. Sikoyo tosala ndenge nini? Toyende eloko osa tokozongisa 1 matondo kwa Nzambe, tozongisaka matondo. Mwana mama na ngai, naza na nimero na bino nyonso na perdre mpo na bengo Lisi, Pegi. Oyo akozala na motema malamu atinda nga nimero ya Pegi. Nazalaki na ya Pegi, même ya Gigi mpe nazozwa ete babia na Kinshasa. Nazwi nimero na bango nyonso te. Bandeko, bosalanga sacrifice na pardon, bosunga bopianga nimero ya Lisi, pardon, Lisi te, Pegi, yaya na ye, pardon, bosunga ngai. Pegi, naza na nimero ya kobenga bino te. Namonaki nazokoma, me namonaki ke ezokoma kaka te. Ya bolimbisa, bosunga ngai, bolukelanga nimero ya Pegi. Bozwa ata nimero nanga, botinda Pegi abenga ngai tosolola. C'est ma sœur que je l'aime beaucoup. Nayebi nde makambo ebandaka ntango babandaka mpa ya ville nano akufaka, bango nyonso na bana ba jeune fille bazalaka wana, bango nyonso bakabwana kabwana, bakenda misu, baza na bapoto awa tututu. Je les connais quand même, d'autres personnes mosusu mpe akóma na Afrique du Sud, nayebi. Yaya, bosunga nga, bolukelanga nimero ya Pegi, pardon. So oyo akokomisa video oyo ekóma tie pa Pegi, atindela ngai, nabenga ye tosolo. Ye mosu akotala, noko Simo ndenge te. C'est la famille wana, eza famille. Pegi, courage. Nabo koloba makambo mosusu awa eza makambo ya kati, nako koloba te, mais boatindela nga nimero toswali. Bosunga nga, botinda nga nimero ya Pegi. Merci. Oyo akotindela nga to abenga na privé, ekosala nga bien. Merci. Bandeko, naye kobenga bandeko na biso ya nani, bawario, boya koto tovanda, bagolwa boya. Naza na place ya kofandisa bino te, boleki ebele. Botelemaka, totelemaka nde totelemaka na match, Kanda te, zuwa te, nde totelemaka ya mosu nde tozoya wana. Mbongo okoka te, osimbi kaka, bopesili, oleki nde tosalaka tsukutsuku la. Nalingi na banda likambo. Kanda te, zuwa te. Bobengi nga, bobino kosimo yo likambo ndenge ozokende, ozokoka koloba te mpo na ningabi te. Ngai nayeka na nga koloba. Ntango na koloba boye, bamisu bainterprete na ndenge bainterprete naloba mpe na lingala, na français te. Mwana Kinshasa ya bien ayebi lingala. Nalobaka lingala makanza te, oyo ya makasi te, ya pete. Interpretation ekomaka afingaki mwana songolo te. Boza nde na trouble mental yango tozosala bino mpona koloba na kofinga mwana moto na sansi nini? So balobeli motu verité, ekomi bafingi ye, bazobongisa mpo eloko ezala bien, ekomi afingi wana boya complexe. Tala oyo baza kofinga bino ya minene yango oyo, boluka siko solution mpo boboma yango. Ya minene ezawa yaya, ngai naye kobongisa. Bandeko, boyokelanga pardon, bagaulois na bagaulois, nga noko na bino, boyokelanga pardon, parce que mabe ekoma okota. Nayoki somo yaya, soki ngai naoloba boye, boyokanga mawa. Naye koloba na banina na bawario, bobeti trois arena ezalaki misato ya minene minene, banzoko mafami ezotoka, botie babrike pembeni na babakoni mpo ebela malamu. Tolia te, toliaki ata nga naliaki te, natalaki kabo nakengeli, babengani nga parce que bayaki na bato bango bakolia na nzongo minene. Bobeti trois arena wana elekaki mpe kitoko. Boye na bato na bino nde boyaki mpe na bajournaliste na bani nde tomoni kaka ndenge makambo elekaki mpe lisolongo mpe ekitaki ekitaki na sens ndenge nini. Bino moko boyebaki kosala nini te, comment on appelle ça, eloko babengani. Boyebaki kogere makambo na bino vraiment te. Boyebaki sikoyo kosala publicité eloko na bino te. Tout est grâce. Nayebi te bino mosusu organisation ya administration ndenge esengaki ezala bongo, eh? Nga mpe nayebi te. Namoni kaka masolongo mpe ya nini ya re toyokaka susu te. Esila boye, evandi. Mais après naye komona wana na bandi bandi, après naye komona Ferre Gola aye kobeta concert oyo abetaki, abetela biso na Arena Adidas wana oyo balobaki bakoti na Jérusalem, biso totikali na Egypte. Nga ku makasi kaka na mwa barela kaka nga binoko babinoko bakende kokota, nga bino okotisa nga pardon, naza na bakotisi nga mpe na Jérusalem, na mboka elaka. Kutu na la brine masabi nayaka koti tatikali na Jéru na Egypte, babi yo tikala na basukoli ye te, moya kota ezalaki te. Ferre Gola abetaki kuna mibale te, abetaki mpe nga mpe nakotaki su na lundi, akoti abetaki su lundi na mardi. Bobosanaki, boyaki plein. Abetaki samedi, dimanche, lundi, mardi, boyaki te. Bino mosusu bongo lala lulala tekele bumba. Nazozela prime d'activité ezowume mosu yo na kotia na mina minya aboni boye ko. Yaya naye kotuna likambo wana. Mais Ferre Gola ntango abeti nini nini trois wana, eloko ezalaki parce que Fally ntango abetaki eloko wana misato, toyokaki eloko moko te. Likende lizonga koswana eza. Yaya, tozoloba likambo oyo ya baintellectuel, tozoloba likambo ya bahomme de la rue te, tozoloba na bato baza mito ezosala ya mayele. Mais ntango Ferre Fally abetaki, toyokaki bapolémique te, bifingela ya minene bo makambo ebele ya minene. Mais ntango kaka namoni Ferre Gola abeti, makambo na ekobima sikoyo na nyonso na ndenge nini ya tozokola. Eloko olonaki yango okobuka. Yo oloni mbala, okobuka masango na ndeni. Olonaki mboma na Bakongo, yo okobi kosuka masanga na Mwene Ditu kuna na ndenge okendeki na nini, na nzete to na butu okende kobuka masango na Mwene Ditu. Yango tozoloba ebimi kaka ntango concert ya Ferre Gola ebeti. Sikoyo elingi olakisa nini, yaya? Omoni eloko mosusu tozokende na vie ya tozomona yango kaka likambo moke. Modele musique ekomi okendele, tokomi na suka. Musique na biso kokende yango nyonso, yango tokotikalaka Zaïrois dans la paix vrai nde tobanda kotelema e alire musique ezo tokotikalaka na Zaïrois dans la paix retrouve. Mpo na nini? Malongo eza te. Nani aza nani? Mutu nyonso aza course au pouvoir. Ya soki bino baloba, bazoyebisa te. Nga sikoyo nazoya koloba, oya koloba lobi, nazoloba na nko na ti na ti, parce que nyonso oyo ezobimisa kaka ke mpo na nini concert oyo ifale pa ya Ferre ebeta selo. Toloba ndenge nini? Parce que mpo nga na tele eloko wana Fally abeti eloko moko eleki te, problème te. Mais ntango kaka Ferre abeti eloko nini nyonso, bawario Ferre Gola andeko na bino. Sikoyo tokotinde na mboka, totinde na Rwanda, aza ndeko na bino. Bagaulois nani, Fally Ipupa mpe aza ndeko na bino. Sikoyo totinda ye na mboka ni tokabula bino, bokende wapi? Bino nyonso bozosala fierté ya mboka na biso, bamusicien yango. Sikoyo e niveau nini tokokóma na moteya mabe ya boye? Kala biso tozalaki, ntango tozokota bamusique, ezalaki makambo oyeba bavie privée basa baninga te, oyeba makambo ya bamusicien. Biso tozalaki kabeta musique, toleka. Toza na besoin koyeba makambo na bino. Moto boyeli biso génération ya buzoba wana ya babiloko oyo na ba eloko mpe soso mwa biso na bachronique oyo bozozwa ya kwanga na piedo ya sola nie ya fotala putu. Bango mpe lisusu moto bazotia biso désordre, parce que soki bozwaki bato baza solide, baza bien, bana mama, me buzobo ezozala te. Soki tolobi bo balingaka biso te, ngai naza kuna te, je m'en fous. Soki nyonso tokomi na niveau buzoba boye, bachroniqueur oyo bozozwa mosusu kuta azala koteka ne mapa, abanda kosala biso, abanda kotianga bavernis na Kinshasa, kokatanga manzaka, lelo akomi chroniqueur, akolobela eloko nini? Akotia loka impolitesse na buzoba na suka na opesi 50 euro, dollar esali ye nini? Aza ta azoyeba te ke eloko nazoloba eza na avantage nini na ekome. Baza nango te. Oya kotia a eseke eza ye aza te. Eloko mo nyonso ezobebisa mpe personnalité ya bamusicien na biso, course au pouvoir, parce que omoni moto abandaka moninga, ntango bazongisaka ekendaka mabe, parce que omoni eloko mosusu bakoki koloba na yo, bato bakoki koloba, mais omoni eloko baloba, baza mpe na bapreuve te. Mais soki bakomi na bapreuve, ezalaka danger na société, parce que bazolekisa preuve nango yango oyo. Soki bozalaki malamu, mais biloko boyaki malamu, okosola kitoko, mais bapreuve mosusu ya bozoba ezobima te. Mpo na nini tokomi ti na niveau ya bavie ba privé na biso, bato bavie privé na bino bayeba seke bino moko bolingi yango? Eloko nini bolingi? Parce que bato bozozwa mpo balobelaka bino, n'importe qui akoki koloba makambo te, n'importe qui te okoki kozwa ke pour ke alobelo mwa masolo na non, il faut les trier. Yesu azalaki na 72 aporte, atikalaka na 12. Mpo ani amemaka bango mpo bango mona misusu baza na bango babulu yeke bata rien na bata madaire, astope, atikala na 12 aporte. Yango wana tobenga de 12 tribus d'Israël. Bango wana oyo bakotisi biso na Jérusalem, bango wana. Bino mutu nyonso bozozwa kaka ni ozoyeba te, mutu ano ozozwa yo ozomonaka avantage aloba, mais beconvenir nango ekebebiselo mosala. Bafingaka basi na bino, bafingaka mibali na bino, bafingaka bana na bino. Biso mosusu kwa oyo kobongisa bo omemi nga, bozoyoka minene ndenge ezobima nga masasi kalikila ezobima kuna ya nakoki te. Héritier Wata soso lembe, mabe ekoti na bango, naye kaka kobongisa au milieu du nga noko ya bana, yaya baleki, noko ya baleki, koko ya baleki, naye kobongisa. Omoni bakonsekansi nango nde ezokendele. Bino bozomona kaka avantage wana. Après ya modele misiki na biso ezokende, ezokende na kokufa soki tosali makasi te. Eno ezokende mabe parce que biso tolingi kaka nga moko nazalaka na conquérant te. Mabe omoni moninga akozala mpe na mabe na ye, me lobela mpe ta bolamu ne moke. Bawario na bagaulois tozosolola, ngai naza ndeko na bino. Soki naoloba boye, mabe ezokende makasi. Mutu nini okotini mpo alobelo na aselo propagande ya eloko na yo? Tala moto okopona, tala mpe moto akoki kolobela yo. Motu n'importe qui te alobela. Mosusu awuti ne na nini, asisi na ekole ya nini, ya litinzila mbongo. Tala kaka kombo ekole, estce ekebimisa eloko nini? Ekole momba mbunzi mbunzi, ekole na bango momba mbunzi mbunzi, bangala bayebi kombo wana. Eloko nini kobima wana? Libungu tulu zero. Tala conséquence, bafingaka bino yaya, ata oboyi yango ezokomela yo kaka, ekomaka biso nde tozomona mo oyo. Ngai na kotala yango tete yaya, toa bato toa mosantu te, mabele ekosaka te, mabele mame, parce que eloko nyonso eza na baconséquence nango. Oboye, ata oboyi yango, okoyamba yango. Okito pongo na États-Unis, nazozela prime d'activité. Ela lelo tosuki wapi? Ngai nabimaki mabe, nalobaka mabe. Omoni eloko ngo ndenge ekomi nyonso kaka tolobaka, parce que ntango ngai nazomona yango clair, parce que lelo mpo nani bato afere babimisa maloba, bafi baloba makambo ya Fally Ipupa, seke likambo eza na kati. Mais il faut toloba bongo vérité, parce que nga mpo nafinga yo yaya, mpo nga nakóma na niveau ya kofinga, mais il faut nayoka eloko oyo koloba na nga te. Soki ofinga te, na kofinga ndenge nini? Nasali analyse na ngai, parce que mpo nga nasilika, seke yo moto bandi, parce que moto mosusu asilikaka te. Mais soki omoni moto akombimisa mabe, seke akomi na suka. Eloko wana ekoboma mboka. Modele tozokendele eboma mboka, misiki ezokufa. Sikoyo topesa faute epai ya Fally, topesa faute epai ya Ferre Gola, tozoyeba te faute eza pai ya nani. Nga mbokwama, nga naza na nga kaka nazobongisa nzela. Sepela na bomengo ya mutu nyonso, sepela na eloko ya mutu nyonso yaya na terrain. Elo mama primise ezalaka, skole mpe ezalaka. Moto na moto aza na makasi kosala marketing na ye, eza bongo. Toza bana Kongo, tokowelela nini? Vanité de vanité, eloko nyonso kotikala. Toyaki maboko pamba, tokozonga maboko pamba. Eloko nyongo yo kokangama na biloko mokili ebele bongo. Tika ndeko nazwa ata mbongo asomba lipa. Yo ozolinga okanga nyonso na mbongo asomba, sikoyo akovivre? Atikela eta 10 euro, yo oza na 100 euro, pesa eta 10 euro. Ozokoka kopia te, ndenge nini? Oza egoïste. Lelo so mpe bakoma ofinga basi na bino, bino moko bobotala mpe beta dame na bino. Basi ya musicien baza ebele. Eloko wana nazoba oyo akoyina nga, je m'en fous. Basi ya bamusicien eza ebele, il faut botuna mpo anika mwasi na nga komona ebimaka na otanga koma motu te, naa na temps te, naa na ntango otanga koma bato te. Mpo na nini kaka koma mwasi na nga ebimaka na ndenge mabe? Il faut mpe bodiscerne yango. Mpo na nini natangi koma motu te? Libanga na molilo ekozwa mpe moleki nzela. Soki eswi bino, soki eza bino, natangi nkombo ya motu te. Nga nazoloba likambo ya lisese na bino nyonso. Boza na basi na bino ndeni nani kombo mwasi na nga keke ebimaka na makambo nyonso. Il faut tuna piti natangi kombo motu te, eh? Nabobosela nga bareunion, natangi kombo ya mutu te, natangi nanga kombo ya mutu te, nalobi mpe kombo ya mutu te. Nalobi kaka mpo na nini kombo ya mwasi nanga etangamaka kaka na ndenge ya mabe, balobelaka nga kaka mabe? Nasala nini? Ye moko fo tunaka na motema. Nayebi nanga te, yanga nazoyaka kobongisa lisolo. Eloko emonanaka monanaka monanaka mingi ezalaka nango na valeur te. Omoni kwanga tosombaka, omoni kwanga batiaka likolo yaka kwanga echantote, moto mosusu atali kaka boye elembi nango, mosusu atali boye ekomi ngai. Mais oyo ebomaka na sa nzungu yango nde ezalaka elengi. Ozolia biloko mosusu ezanga bokenzu, oyaka gute ekoma obetisa biso monoko nini? Biloko gute ezangi bokenzu, eza na mungwa te. Il faut mutu na vie faut ozalaka na bokenzu, etia mwa elengi na nzungu, eh? Biloko ezala na bokenzu. Oyo ezanga bokenzu ezalaka na eloko te, elengi monoko yaka ekomaka pio pio, elobi bangala. Lelo niveau tozokende, toza mutu na mutu alingi kosepela na bonheur ya moninga te. Nde boza na milia bamusicien ya musique, mutu moko soki ye azwi bino, bino mosusu bozwa, ezalaka te. Primis azali skole azali, ezalaka il faut bozala na conquérant mpo oyeba sikoyo so nga naza wapi. Eza eloko te. Mutu na mutu aza na saison na yo. Ntango saison oyo ezalaki ya safu, saison mosusu mpe ekoya ye mosusu, tokozala na saison ya nini, ya mboma. Me bokokani basaison, saison esilisela mbula na mosusu, saison mpe koya olie. Toliaka biloko selo saison na Kinshasa ndenge esalama. Me yo ozolingaka kokangama na saison na ti wapi? Yaya, vie ya moto ya lolenge niekese, lelo emata, lobi ekita, lala lulala. Claudine Eyali, la femme de Valère na Grenoble, nazozela prime d'activité. Bamama balongi, napesi bino mbote mingi. Mama Hortense, ya yo yango wana. Bamama balongi, association ya bamama balongi, mbote na bino. Na oyo nasepeli nde boyambaki nga, bamama balongi, naki na Sarcelle. Bamama balongi, merci, merci. Hortense, nazozela prime d'activité, yelanga yango, eh. O mama Hortense aza présidente, eh? Eh, neti kaka nani Odette Nzongo Yanda na nini kuna na Hollande, ye mpe awa tembe na tembe, ye mpe sikwa. Mama Hortense, la présidente ya bamama balongi awa, babinanga ndoko simo lobe eloko toza nango bezo ngabi yango oyo matondo ya Nzambe yango oyo. Nasepelaki nde boyambaki nga, naza kozela yango. Promesse c'est une dette. Lala lulala. Mabe na moto akobanda na malamu na moto akosukisa. Tala yango wana, tosuki siko wapi? Tolelo so na ndonge miel de son nazozwa mpe te na telefone. Oh, parce que eloko ezoboma bamiziki na biso ya miziki na biso etikali kaka totikala miziki kala Zaira, Zaira de la paix retrouve, yango elingi otikala. Eloko tozokendele yango wana, yaya, soki Nzambe apesi oyo likabo wana, yeba kobomba yango, yeba mpe kosolola na bato, yeba mpe kovanda na bato. Ezwaka yaya vanité de vanité, eh. Siko modelo bino bozoloba kofingo, tozomona ndi mama bana biso to bakoma koyoka mangala te. Tokosuka nini éducation wana? So tolobi nyonso wana kaka yaya, yango nalobi na bino ke ndeko nanga bamusicien, boluka bachroniqueur oyo banani oyo balobelaka, botala ki ye ki, bozwa n'importe qui te, parce que bango nde moto bakobebisa bino suma solo. Ye nazobisa bino na solo, moto abanda kotia verni, moto abanda koteka na ye, abanda kodefisa nini mapa, obenge mama akomi chroniqueur na yo, akolobela akolobela makambo ya mapa to akolobela makambo ya boulangerie nde bakenda kosala commande, akolobela eloko nini? Siko Ferre na Ferre Gola na fa ezalaka eloko nini bowelelaka? Botondi. Obondisi mboka Ferre Gola. Ya eza mawa. Alire tozokendele eza mawa. Petit kake mbote no yango wana. Alire tozokendele yaya bokanga date oyo. Bamisusu tokobunda na banzela. Eh kobunda na nzela eza su te. Eh masola kala. Bokende kobunda na nzela batata minene bakobunda nde organisation. Moto na moto akipe kote na ye. Moto na moto akipe sikoyo nini na ye. Gérer kote na yo. Omoni eloko sikoyo ezosala ndenge wana motema mabe elingi ekomisa bino bato mibale wana. Parce que moko soki akomi ozomona moko wana lire azokende ezopesa sikoyo susi na mosusu wana te. Sepela na eloko ya moto nyonso asali. Bagaulois bosepela, bagaulois bosepela na makambo ya Fally, bawario bosepela mpe na makambo ya bagaulois. Eza bongo bino mo bobengani bo bino bosepelaki ndenge Ferre abetaki, eza esengo boyebi biso tondimi Ferre Gola abetaki bino mo bawario. Bon sikoyo ekosala su ndenge nini si bolobi wana ata misusu baboye ezalaka nango bongo tokoma kofingana tobimisa seke nani abandaki lisolo nani abandaki kofinga bato. Nayebi na nga te yaya, nga namoni ka bavideo susu yaya o oh, bavideo ya oyo ya mbalaka arr arr oyo bazo koloba ma ya kati nyonso oyo bachroniqueur oyo bozwaka ya omoni mpona koloba boye eza don de Dieu. Mutu nyonso abotama te mpona ayeba koloba mpe apesa eloko moko bato mpe bandimi, eza don de Dieu. Bozozwa bato misusu bozozwa bango mpona basentiment yaya, sentiment ebomaka, okotikala yo moko na mokili, sentiment ebomaka. Lelo koza yango yango ezi baretour ekoma ozongela bino parce que soki bopreparaki eloko bien retour ekoki kozala te. Lelo soki Fally abeteli biso ndenge azobeta susu na Bordeaux kuna nani, eza fierté, excuse, eza fierté mboka. Ferre Gola azolinga abeta soki na susi na banini na babe, eza fierté. Moto na moto agere eloko na tokoyoka siko kanda nini seke kanda tozolingaki ah, kala ezalaka ke ate il faut nga na prouve neti Ferre Gola abeti biso ezalaka bongo kala. Ntango tobanda kokota tobanda kokota misika bawera so na bajibe piana na bavie na biso bazaiko na ba ezalaki concurrence tosolola, ezalaki binemi kutu te ata na sotu wana binemi na mais ezoyebana te okofinga mutu mais bino bolingi botiela biso général buzoba ekozala te ntina ti tokolongola yango ote loko osololaka na mutu okota conseil na ndeni oh yo bosololaka neti sikoyo lokola nga mpe okota nga nakota oyo lokola osololaka ndenge okota te bajeune bino moto bolingi bomema sikoyo ezobima lokola motema mabe. Bozala transport, bozala motema bien, toza bacongolais. Ferre aza ndeko na biso, Fally aza ndeko, tokochange mutu te. Eloko ekufeli kuna eza te. Lelo soki neti Fally abeti wana abeti na eza biso nde tokosepela, mais Ferre Gola mpe soki abeti biso nde sikoyo eloko nini mutu nini akozala motema mabe na moninga bino mibale wana seke mabe moko eza yaya mabe eza na se eza makambo mosusu ya miziki te ekomi likambo mosusu eza na se wana. Ah, bino bongo ngambo naye kofungola bino yaya nga soki nazo insiste likambo seke mabe eza na se eza yango so likambo ya miziki te wana ni distraction parce que likambo ya miziki nga nazomona te tomonaki bato bino nga na se na biso bino oyo nga nakotaki namonaki Ferre ndenge abetaki yaya nga nakumisaka na loyenge te yaya namonaki namoni nakoti navandi natali nabini naseki tokangi bafoto. Oyo nga nakotaki namonaki ya kitoko ya Fally Ipupa babenganaka nga nakotaki te wana so mpe nakotaki nayebisa bino oyo nga namonaki oyo nakotaki te totalaki kaka na bilili ezaka fierité mboka na biso linge ndemi namona oyo ndenge ozovolue kobengana te tika ya koma ntina suka omona bénédiction amona bénédiction na yo soki mpe binemo tokóma nango toyebaka te enemi ya ndenge nini nayebi na ngai te mpo kaka nalobaka verité natangi nkombo ya motu te libanga na molili ekoswa mpe moleki nzela lala lulala balelo sona ndonge Didier Lacoste mongongo ya bana kini merci.